Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote ya 2018 na kombo ya Jésus Christ oyo biso tondimaki. Lelo tokutani bongo na émission na biso ya mawa oyo tosalaka lelo. En tout cas naza liboso na bino balandi na ngai, mama Mimi na Suède, nayebi ke naza liboso na yo. Mama Masengo Gode na Suisse, nayebi ke naza liboso na bino. Bamama nyonso oyo basungaka biso, mama Ebengo, bamama Mimi, bamama Idrine, bamama boza ebele ebele, naza liboso na bino. Lelo toza liboso na bino mpona kozongisa image ndambu ya mama na biso oyo toyaka kotala na likambo ya mai. Tolelaki bino, mama mpe alelaki. Lelo nde toye. Mosala oyo tozosala ya kosunga ezali mosala monene, me eza mosala eza na bitumba mingi. Eza mosala moko Satana atelemelaka yango, mpo ayebi ke biso bana Nzambe na nzela ya kosunga mapamboli ezali. Meme Paul ayebisi biso na mokanda ya Korinthe, alobi mosala ya kosunga eza mosala ya pasi, me botika te, me bosala yango. Biso bana Nzambe tosi toyebi ke eza mosala ya mabaku, eza mosala ya pasi, tokoki kotika yango te. Tozosala yango, toyebi ke eza na pasi, eza na bitumba. Komona oyo tozoya kolakisa bino babisika ya bamama, babisika ya bato ya pasi oyo baza ebele, tozalaka na reserve mingi mpo toyebi ke mosala oyo ezalaka na komba, ezalaka mpe na maloba mosusu. Yango moni tozalaka mingimingi na attention na mosala wana. Yango mosala oyo ndenge tozotalisama eza na mwa kokoso, ezali na pasi mingimingi. Toye kotala bandeko oyo moto atindi biso te, eza mpe lisungi na biso oyo toyaka nango mpona kotala bandeko baza ebele. Toboyaka kotala kaka mpona tala kaka, tokoki kosala na mawa, bato bakanisi na mabe ke basali mpona boye. Eza mpona boye te, eza kaka na mawa oyo bino boza nango, biso mpe awawa toza nango, me eloko nde eza te. Yango nazo kozonga awawa na mama awa kotalisa bino bisika ya mama. Eza na bato mpe baye basungi lisusu, tozalaki batieli ye mwa eloko. Yango lomoni lelo tovandi mpenza mpenza na place wana, batietiecie biloko na lolenge ke bakanga mai wana mpo mama azala malamu. Nakoprofite lelo mpe tokokota mpe na ndako ya mama, bokomona makambo nyonso ndenge ezali. Mama mpe akoloba eloko oyo botindeli mama, esaki na ye ya nsima tokopesa awa te. Tala, toza libanda ndenge tozoloba boye, miso ya bato nyonso ezali kotala. Ntango tokokɔta na kati ya ndako na kosolola na mama, nde tokopesa eloko wana, mpo tokoki kosunga moto eye komemela ye makambo, ekomemela ye bitumba. Moto aza na kimia lisusu te na lisungi oyo ekoki kozongisa bomoi ya moto te. Yango nayebi ke balandi na biso nyonso bozomona lisusu mama. Nazozonga mpo nayamba mama na ngai. Bonjour. Bonjour. Nde nini, mikolo ebele toyaki awa, toye kozonga lisusu, tokutani lisusu. Oza ndenge nini, mama? Mama, nazali kaka boye na mwa pasi mpenza, pasi te, pasi. Naza kaka na pasi ya mikakatano, nzoto mpe eza malamu te. Nazomona mpenza na ngolu ya Nzambe kaka yango ngai navandi boye, ngolu ya Nzambe, mpo susi elati ngai ntina motu. Lelo soki nakwei kawa, naza mpe na mbongo ya kokende na hôpital te. Pasi nazali awa, eloko moko te, kaka bato mpe basungi ngai na matiti ndenge babwakeli ngai na kati ya mwa esika yango. Nazolala kaka bongo, mabe na malamu nazosupporte kaka. Nzambe kaka moto azobatela ngai. Nayebi ke mama awa awa vraiment eza nde esika na yo ndenge oyebisaki biso. Oyo tovandi, ndako oyo topesi mokongo, vraiment eza ndako na yo oyo solo mama olalaka? Eza ndako na ngai mpenza mpenza, eza ndako na ngai. Ngai nalalaka, nakoki kokosa te. Bongo ntango bino bokendeke, soki bokei, boyaka kokuta ngai wapi? Kaka awa. Naza na epai ya kokende te, yango wana navandi kaka awa. Eza ndako na ngai ya solo. Mais lisungi eza te mpo nabonga ata ndenge nazalaki, nazokoka mpe te, naza mpe na eloko moko te, nakomi mpe mokolo, nazoteka mpe te, nini te. Ntango mosusu bato kaka ya mawa, kaka ndenge bozosala boye, akoya kotala ngai, atikeli ngai mwa pata na lei. Nayebi ke bozoyoka mama na mwa pasi oyo azoloba. Biso tokoki koloba nini? Biso toza bato, lisungi ya solo eyaka na mitema bato. Nzambe akitaka te mpo asunga bato, me Nzambe apesaka bato mitema ya mawa mpo basunga bato, mpo ye amonanaka te, amonanaka na misala na baoyo ya ye oyo, lokola mama Marceline na Londres, bato baza na mitema ya kosunga bato. Yango omoni tozozonga lisusu mpo tokotelema na mama, bomona mpe ndako, na kati ya ndako ya mama bomona place koko na bino azolala, mama na bino azolala, tante na bino azolala, yaya na bino azolala. Bomona mpe bandeko, toyebi ke biso nyonso toza na pasi, me mboka na biso, moto nyonso ayebi mboka oyo, ayebi ndenge bato bazovivre. Soki ozangi, ozangi ya solo lolenge bato bazovivre. Soki tolobi ke tozwa kaka micro, tomata na nzela awa, toloba, bato bokomona makambo ebele bazoya. O mama Jose boye na boye, tozomona kaka, ah, bato mpe na poto baza mpe na pasi, makambo ebele ebele. Yango tokotelema awa awa, tolakisa bino mama bisika oye alalaka na makambo nyonso. Mama mpe akoloba ndenge na yebisi bino, tozolanda. Bandeko balandi, toza na kati ya ndako ya mama. Ndako ya mama yango oyo bino nyonso bozali kotala. Basani ya mama yango wana oyo mama alambelaka. Place mama oyo ya biso alali, alalaka yango oyo. Nayebi ke bino nyonso bozomona, nayebi te oyo ngai nakoki koloba. Tala place oyo eza polele, na se kutu koloba te. Ngai mpe nazokamwa, place oyo mama alalaka ti ntongo yango oyo. Na oyo baoyo bazalaki na mitema ya kosunga mama oyo, basaleli mama mwa lisaki ya nsima oyo tozali kopesa mama na minute oyo, oyo bandeko batindeli ye. Mama oyo bapesi yo, osomba ata mwa saki ya nsima yango oyo. Okozala na maloba okoki koloba mpo bandeko bamona, ezala transparent, kolela te, ezala na courage. Napesi merci, napesi merci mingi ndenge nazwi lisungi oyo. Tala bino moko, tala bisika mama akɔti ntina ndako ngai nalalaka, ngai nasambelaka. Nakoki kokosa te ke o boye boye nalalaka kuna, boye boye nalalaka kaka awa likolo ya mesa. Biloko nyonso ebukana, bambeto ebukana, baeponse ekende, ngai nazolala kaka boye. Ndenge batongelaki ngai ndako oyo mpo batia nini, ata pavement na se, possibilité ezali te. Kuna bato ya eglize oyo babuki lisusu kuna, nazolala libanda, na se libanda, na likolo libanda. Me nazokoka kutu koloba te mpo ezopesa ngai mpasi mpe epesi ngai mawa. Nasepeli mingi, napesi bino merci, merci epai na Nzambe apambola bino makasi, bozala na bozwi mpo bokokaka kosunga biso, bokokaka kosunga biso. Yango wana tokɔti na mama na mwana na ngai ya mobali, tovandi awa na kati ya ndako, bazotala ndako esika ngai nalalaka. Naza lisusu na mingi ya koloba te, napesi bino kaka merci epai na Nzambe. En tout cas, bandeko balandi, oyo ezali basani oyo kamera na biso akoki kotala. Oyo eza basani mama alambelaka na se yango oyo. Nayebi ke tokomi na suka ya émission na biso. Bomoni mama, ngai nakoki kokoka te. Napesi bino bamerci. Suka mpenza, tokomi na suka ya émission. Nayoki mabe. Nzambe mpenza asunga bino, bozwa, bozala na mitema ya kosunga, bongo tema ya kosunga oyo moke bosungi mama, akotya ata mwa mabanga awa, akoki kolala. Mama akoki kosala mwa eloko ya kolia mpe na banzala na pasi. Nayebi ke mokolo nayaki, mama azalaki kaka na meme bilamba oyo. Ndenge toye boye, tobengaki te nimero oyo bapesaki biso na mwana moko awa. Tokomi kobenga, telefone ekotaka na mai awa, eza koleka te. Toye mpenza brusque. Ndenge toye boye, toye brusque, tokuti mama kaka na lolenge wana. Bino moko bozomona kaka ndenge toye, toyaka mpe mokolo mosusu kaka lolenge oyo. Bandeko balandi biso, nde toza polele mpo na koyebisa bino, bokoki kosunga masungi oyo ezoya. Tozoyamba bino, botindi mbongo, moni baya opesi biso ata franc congolais, ata 20 000 oyo eyaki poto. Mais tokoki kozala kaka 20 000 wana, toye tosalela baémission te. Tokangisaka ndenge chef na biso azali, tokangisi, tosali mwa eloko nde omoni toye kolakisa bino. Kokóma na biso awa, tofutaka transport. Cameraman na biso, papa Meti, avandaka awa te, azalaka na Monga Fula. Awa toye eza na Yolo, eza mosika. Ngai mpe naza na bisika na ngai navandaka, il faut tokutana, il faut tout ça, c'est transport. Ndenge omoni toyaka boye, mega oyo mpo bomona bilili oyo, basombaka yango mpe bino moko boyebi nde mosala ya mawa yango. Nayebisi bino ke eza mosala ya pasi, mais telema Bible elobi ke tosala yango, tokoki kolemba te, tokosala yango kaka. Biso bana Nzambe toyokaka liloba, toyebi ke kosunga eza pasi. Yo okoki kokende na bolamu, omoni ememeli yo mabe, mais tokipaka te mpo toyebi ke eza nzela oyo Nzambe apesi biso. Asa ayebisi biso ke bosunga, ata eza mabe, il faut bosala yango. Tozosala, toza na bino, bandeko na biso. Nde omoni tozongi lisusu, toye awa. Awa lelo mbula ebeti mpe awa makasi, nde omoni mwa awa awa eza mwa potopoto. Mais biso tozoya na mai ya kala mwana, tokatisi, toye. Eza bolingo ya kosunga. Bokanisaka ke ekozala keka boye boye, eh, eh. Eza kaka biso mpe toza na bolingo wana ya kosunga. Ntango nazotala boye, tozomona mpasi. Toza bamama, tosambelaka na baeglize na biso, eza na bamakambo ndenge na ndenge, eza na baka ndenge na ndenge. Toteyaka mpe bato, tozalaka mpe bato, tomipesaka mpo na kobondela mpo na bato. Tokendaka bahopitau, tokendaka bisika nyonso. Tellement mboka na biso ebebi, okomi kokenda o bofilme te, bino bozolela mbongo e ba ONG. Toza na ONG moko te, toza na sponsor moko ke te eutaka boye te. Biso moko kaka awa na mawo Nzambe apesi yango, totelemaka liboso na bino, na bino mpe du nombre boza na biso, bozotika biso te. Mama Mimi, nayebi ke motema na yo ekokita. Nzambe mpenza azala na bino elongo. Mama, liloba na ye ya suka, nayebi te soki akoki koloba nini. Namoni mama alingi alele, yango nomoni olongoli micro na ngai. Liloba ya suka ya mama, ke suka ya mission yango oyo, oyo azosenga lisusu, oyo azoloba lisusu, mpo oyo eye eza kaka mwa elisungi, mais soki bobakisili ye, ekozala mpe bien. Tokozwa mama moke na liloba ya suka mpo biso tolingi tokende. Mama, liloba ya suka. Mpe omoni place ozolala yango oyo, coussin na ye yango oyo, bisika yango oyo eza na mesa. Okoki koloba nini? Saki na ye ya bilamba yango wana bozomona. Mpo na ngo nga nasepeli mingi, mais mpo na lisungi oyo ezali Nzambe nde moto atindi bino, Nzambe moto atindi bino, Nzambe akita. Mpo biso awa, mama, tosi toyebani na yo, tosi toyebani, tosi toyebanaka ke tokoki koya awa. Yango wana bosunga, botika. Ezali mpo na ngai moko te lisungi wana, ezali toza ebele bao bazomona mpasi bo ndenge tozomona mpasi. Toza ebele, toza ebele, ebele, ebele. Omoni na yango, ngai nasepeli. Bolemba ngai te, bosunga ngai. Nzambe nde moto atindi bino epai na ngai. Mokolo wana ndenge nalekaki, namoni, nazongaki. Ya solo, ndenge balobaka na bango ke baliaka mbongo mingi, mais ezali bongo te. Il faut ozala na bwanya. Ngai nazalaki mpena na bwanya, nasali mpe likambo na ngai na bwanya mpo bayeba mpasi na ngai. Soki bamosusu sala boye, sala boye, mpo na yango nasuki bongo. Nzambe apambola bino, apambola mpe baoyo bayaki awa. Nzambe azonga na bango ndenge bayaki epai na ngai, azonga na bango, bazala na kimia. Bisi nyonso tu bakokɔta. Bakota na kimia, motuka wana ezala sofele oyo ya motu mpenza Nzambe azosala mpo na ye ke amema bato mpo na yango. Nasuki bongo. Merci mingi mama, ndenge otiki biso na maboko ya Nzambe. Nzambe mpe atikala na yo mpe. Amen. Bokoki kotindela nga mpe ata bamabaya mibale mpo na kotia po wana mpo na koleka tato. Ntango mosusu bakei mwa eloko ezali to mwa zelo, bakolekisela nga na pusu mpo mwaye te. Naza mpenza esika ya terrasse ya monene, ndenge ya kokatisa eza te. Nga nazali awa, naza mama handicapé, Naza mama handicapé, naza mama veuve. Nayebi ke mama asengi bino nyonso boyoki, toza na mingi lisusu ya kobakisa te. Topesi bino mbote. 2018 ezala mobu malamu ya bana Nzambe, bakangama na Nzambe na bango na misala na makambo nyonso. Tozala na biso elongo. Boyoka ebele te e soki bo eh, eh. Oyo azosunga eza na ebele tozwaka na ka ya papa wana. Botanga nkombo na ngai te, nalingi te. Ngai nasali mpo na Nzambe na ngai. Bozala bongo. Nzambe oyo azotala oyo obimisi nde akopambola biso. Tokoki kopambola yo te, ata mama akoki kopambola yo te, mais atalaka oyo obimisi na motema na yo. Nzambe nde akopambola yo. Nayebi ke nasuki awa. Napesi mbote na baoyo nyonso balandi na biso bisika nyonso bozali. Nzambe azala na bino elongo. Papa Mukanya wa Mukanya, Dieu m'a donné papa, mbote mingi na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Ciao na. En tout cas, bandeko balandi mingimingi botunaka bongo, toyebi te nimero na ngai mpo na émission ya sociale ya mama oyo oyo touti kosala na kote ya Yolo. Nimero na ngai yango ya mama José: 089 42 80 781. 089 na code oyo ya biso ya awa: 089 42 80 781. Soki obengi ngai même mpona kosolola mpona mama, mpona makambo nyonso, benga ngai na nimero wana, okozwa ngai. Même mpona mama koya kotala ye na mwa eloko ya lisungi, benga biso na nimero wana, okozwa ngai. Yango napesi bino nimero wana. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.